Batunyon so boza komo na baza ba passager à vol régulier moke utaki mikili ya poto pe ekiti na aéroport ya Congo Brazzaville. Parmi bango tang baza ko kita na ba testo bazo sala pona bokono eza ko faire trembler monde entier bazwa ki quelques-uns ya ba passager ba depista ki bango positif na maladie oyo eza ko faire trembler monde. Oui, pesi panique na mikile bele ya monde. Yango wana bazwa ki bango nyonso bache bango en quarantaine et siko boza komona. Me bako miko deplore parce que baza na ba condition moko mabe et sika bache bango balobi ba stocke bango on dirait ba nyama. Pe parmi ba passager mikonzi pe misusu bazala ki na bango mikonzi ya mboka na ba famille na bango. Bazwi mikonzi na ba famille bazongisi na bandaku na bango pe batiki kaka batu misusu et sika wana bato ngo basiliki balobi ba condition eza mabe baza en plein air bazolala mabe bazokokate yango wana babeleli pe batomboki totiki bino bolanda mbela na bango. Chacun a pris le même avion. Dans 10 minutes, tout le monde au portail. Des grandes forces, il faut qu'on sorte.